Bocota, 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 l'air est grave, l'air est grave. Ma diaspora, Bocota, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Les peuples de Dieu, Banavoulous Fumukimbang, Bocota, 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 l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave, les 17 mai à malédiction, journée à malédiction, pour la nation et en Zambé, le 17 mai, malédiction et bandaki, occupation rwandaise, ougandaise, burundaise, peuple congolais, Bocota, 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 beau partager, journée à le 17 mai, occupation rwandaise, ougandaise, burundaise, complot international contre la nation congolaise, avec les occupants, naba accompagnateur, le kola ba Alexis Tambwe Mwamba, ba Félix Tshilolo, ba Sami Badi Banga, ba Olenga Nkoyi, ba Mokolo Apombo, journal et le Zali, histoire, waya mbazo betrabino, histoire, ya occupation, depuis 1997, oyo Afdel, bayaga na Congo, pona, konyoko la peuple congolais, pillage, mathématiques, oh, bah, y'a qu'au pied, m'bo, cannabiso, oh, le lo, bah, y'a qui va diviser, nation, y'a, nzambe, nation, y'a, bah, ko, cannabiso, oh, bah, ko, cannabiso, bah, bundela, ki, m'bo, kawara, bah, nyoko, amaki, bah, katana, ki, maboko, pona, kouluka, liberté, nabiso, bo, partager, bo, kota, bo, kota, bo, kota, le peuple de Dieu, Bocota, Bocota, l'air est grave, l'air est grave, l'air est grave. Situation y a ba émotion te, y a ba rimer te. Ouezali situation, na zobet rabino histoire, y a 1994, y a jusqu'à 97, pour na occupation rwandaise, ougandaise, burundaise, ba Zimbabwe, Bambo ke bele bele kotaka, si 9 pays Afrique, bango tout bazalaka complot contre Congo, petina leloyo, ba misu ba bendani mwa mouke, mais, le kolo moko na boato, moko na mokili, le peuple de Dieu, fe koye ba histoire yamboka, pona, batobo zala bo pikiliki, batobo zala vigilant, boto bandi, le koumo ezonga, et puis, bah, mina, n'agnons, bah, de connions, sur vos autres, talanga, mokil, momba. Voilà, kata, Facebook, beau partagé, beau tinder, la bateau, bazar, la quatre, quoi, à Congo, pena, bah, Afrique, n'yons, na, bazi, partout. Merci, Seigneur, Dieu Tout-Puissant, Dieu Tout-Puissant, le Créateur de ciel à terre, bah, koko, n'angai, bah, benga, kio, mungu, baba, bah, benga, kio, à Congo, bah, benga, kio, papa, nzakomba, bah, benga, kio, papa, nzapa, oyokaka bakoko na biso tuzalaki na tanga royaume Congo, mais bakoko na biso Congo zalaki munene ne bozomona wana pe ba pays ona nyoso nef ba meka batikala jamais kokote la biso po bakoko na biso bazalaka dire bakoko na biso ba na kata royaume Congo pe bakoko na biso ba bundaka makasi ezala bo bazalaki na Equateur bo bazalaki na Katanga bo bazalaki na ba Congo na Bandundu na Kisangani na Kindu na Bukavu Goma partout ba koko na biso bazalaki na communication ya lokole pe ba bandaki koyokana pe ba batelaka mabele wana tanga ba koko na biso tozalaki na occupation ya ba berge ya ba portugais ya ba mboka ebele me ba koko na biso ba bundaka makasi pona kubengana babelge na mabele na biso.
mais botala lelo génération alelo ongana obengaka peuple ndenge nini génération bango moko biso moto se sacrifier vie na biso to koti na ba distraction o lelo monde des otambola na 21e siècle monde des otambola na vitesse. Mais biso moko ba congolais toujours tambola na buzoba na ba polémique ya ko betela ba to maboko 58 ans 1960 jusqu'aujourd'hui la 21e siècle 58 ans ya indépendance lobito koma na 59 ans yoke autoroute na Congo lelo un petit pays comme Rwanda ba vani na Congo 23 ans lelo bande ko bazo beta comme la masanga ba de ba koti na ba église ba koti na ba distraction à makasi yango na beleli Seigneur Jésus-Christ RDC le roi du Congo. Nous sommes les chrétiens to respectaka et pas na biso ba congolais to respectaka nzambe mingi to lingi pe nzambe mingi mais nzambe to lingi ezali ya ko sacrifier mabelete nzambe to lingi ezali ya ko boma peuple na ete nzambe to lingi ke tu es batté au mon Congo, au mon Luba, au mon Pende, au mon Sakata, au mon Sungombi, au Katangé, tu es batté bilo konate, bon mon andenge, ba Rwande, ba Tutsi, na ba Congolo, tokasa bango ba Congolais, nzokande bazalaka infiltré na mbo kanabiso, ba eko boma mbo kanabiso, ba eko boma peuple nabiso. Le Congo est en histoire rango bande kunangai, bozola nangai, partout na kata Facebook, ma belouane ezali a Dieu tout puissant, mais akiti saka moto moko ya kawana na molimu, na esprit, c'est papa Kimbang. Na koki ko benga e na ba kombo nyonso me, azala ki moto moko spécial, o nzamba akiti sake na molimu. Ezali rare, nzamba kota na kati na yo, pe alinga yo, pe akiti son na kata mboka wana, po o défendre ben terre na e, au défendre Afrique, au défendre mboka wana Congo, yango moni ki bato babaka ke Moïse abimisaka mani na tanga bana Egypte, ok mani ya solo eza na kata Congo, me Congolais ye moko ayebi o nzambe apesa ete, Congolais ye moko alingi nzambe te, Congolais apesi nzambe mo Congo. Papa Kimbangu azalaki fe kuyeba histoire ya mboka, parce que si to yeba ki histoire ya mboka, ce to yeba ki mune na papa Kimbangu, ce to yeba ki dimasyo ya papa Kimbangu, ce ki to yeba ki ki e papa Kimbangu, ki e papa Kimbangu, ki e papa Kimbangu, me lelo to tika ba Rwanda te, me lelo mbokwana, elinga ki ko developpe ba autoroute, elinga zala, outi na mbanda ko ke goma, oya goma ke katanga, oya katanga ke kindu, oya kindu, akei, ba Congo akere ba Congo ke Kasai botoroute ba péage ba l'hôpital local général ba clinique partout na 11 régions na ba province nyonso mais Congolais sambouyaki Congolais ibi bosani monene ya Nzambe Congolais bosani histoire nae Congolais bosani makila ba koko na biso o ba nyoko maki pona kaptu kaptu o ezali ndembo o yebane ko sema na Équateur oye banaye kotindika bapine bapine à l'époque bazo sala ngona Kaptu Équateur et puis Kaptu na Équateur yango mote tongaka miba yango mote tonga jekamine do yango mote sala ki barai ya kolongwa Kinshasa ti ba Congo ti kulukindu manye mati katanga ezalaki richesse ezalaki ya makasi na kata mboka na biso bakoko na biso banyo kwa maki kukata maboko banyo kwa maki na Leopolde ba mo bande koboli mbisa bande koboli mbisa e nazwa mo appel ya makasi bande kunangai do bo comprendre ngai tina ya histoire mboka na biso Mobutu ayi kusala 32 ans ya pouvoir ne bande la Mobutu arena kimboka wana to sangana ki oyeba mokongo te, oyeba muluba te, oyeba te, Mobutu asalaki mosala na ene bandeli, abatelaki Congo zai na quatre coins, na suka na ngonde Mobutu, ayeko kotra makama mabe, bande kuna epe bayeko kosa e, azalaki na bafo conseiller, suka bomona, ezalaki mboka moko, tokokaki kokaba yango te, na maboko ya barwande. Yango moni soko sali, likambo,
ozu pouvo so moni ko zo kokali susute luka otika mboka na na bantu musupo e continuer bakangama na mboka te kangama na société kangama na entreprise na yo kangama na ndako na yo me kukangama na mboka ba mibu ebele ya momone memi ba makambo nyoso ebele ebele na 1994-5 na zonga ki Londres na sala ki tour na Kisangani na lomwe Kisangani na keneki na Goma, na Goma, na keneki Bukavu, Bukavu, Uvira, Siriona, Geria, Abiarimana, na zoba mobali wa mulai, mine tondo ka vampi, oyo tozobenga Kagame, le président azo dirige Congo lelo, oyo impose implate bande kunae, ezali grande humiliation, ya komona un petit pays comme le Rwanda, bazo dirige Congo na miso ba Congolais nyoso, na miso ba diaspora nyoso, metala ba Congolais, bazo continue kana bunyama, yango boye bakati na te, nga boketu wa yambo, na telemela Congo, pona 1995, tango na zongi na ke Kisangani, Kisangani na salaki, Goma, Bukavu, Uvira, Butembo, Beni, na kota kiti na Uganda, apre na eko vanda na Ishasha, na frontière ya Ishasha. C'est ça l'histoire. Obozomona boketu yambo ebele balobaka bayebinga te nazala pe na tante bato na se plainte nazala na tante ke na ya na justifier kumba na ngai pa ya moto nzambe moko ayebi kati na ngai ayebi bitumba nini o nga na zobundela mabele ya Congo po na yebi mabele wana mabele wana etombola kingai peuple congolais ba tombola kinga na mona na note na beti miziki mbunda moko na harmonika pe binisa Congo mobimba pe mbunda mibale wana na ya na poto na beta ba Bataclan na beta ba LC na beta ba Madeleine na beta na ba Londres na tambola partout na ba université Francfort na tambola na Congo na beti na ba Zouk Machine na ba Kassav na ba Yvonne Chaka Chaka na ba Jimmy Griff ya ona lobaka nono na kuki kokota na loingite ife na tika lobi histoire ife na tika histoire na ngai na défendre ma belle ya peuple etant que leader d'opinion conduit un leader d'opinion à moto oyo a protégé akaba sans voix un leader d'opinion akaba kamboka na été un leader d'opinion a zali moto moko déterminé pour na ko dénoncer les mal au nyoso soit disant ba de quoi benga bango ba ta français ba professeur be ti ja ba o ba grade au professeur bango na kata kongwana nzoka ce sont les ennemis de notre pays. Peuple congolais, le 17 mai, zali malédiction pour la Congo. Yango to beleli makila Patrice Emery Lumbumba, Lumbumba zalakini. Amoto a defandaki Congo ana, a defandaki bon somi ya Congo. Yango Patrice Emery Lumbumba baki, histoire ya Congo, bako komango na Belgique te na France te, ife biso ba Congolais na ba diaspora, to sa la tout, liberté, ezali ba négociera liberté te. Liberté ba boto la kayango ba rachaka liberté par la force bolinga te boko ba esclave ba conduire bino ba bomaka bino ba nokola kabino boko moka ba meme biso to ba meme ya ba mizima te tanga pak o ba mizima tuza bantu nous sommes les bantu mais na kata bantu na mokilimbomba le peuple bandimi sacrifice ya ba bomaka bango za biso ba congolais peuple bandimi ba kufa lokola ba nyama peuple andi bibatala ka ba mitakala na ba internet kokota la makaba ba distraction tango tozolo makambo ezala na bosolo na vérité mais bino ba peuple congolais ba misu ba ina kata tribalisme kokota la ba leader na bango ko protéger ba leader na bango o baza ba sanguinaire o lobby to monaka na France ba général de Gaulle ba sacrifice ba tout ba teka ka France ba bomaka bango ba kataka bango mike mike o ekusale mara Congo ekusala grave to pesi mbot ma na maki bande koboli mbisa na soki communication moko bo très important mais ezaka pona bolamu ya mboka na biso ndenge na ebisa bino tozo bunda partout nde kunangai bolanda to bato balobaka waya mbuna bino zo bunda nzamba lobina no dernière parole na ete mutako sabino te
bokoka mwalobi David ya Congo Kimbangu ya Congo à travers wa mboka na pe eza libéré Nzambe akosaka te tango so bozomo na ngana muke mais pa Nzambe na za munene et pa bato musu na za munene yango babengaka ni un prophète chez lui ndekola ngamboke le kana ba histoire ya ba cardinal Malula ba cardinal Echau ba Pozonae na ba kanambe ba mboka na mama Kipavita mama Kipavita zalaki moso nzaba kitsaka enguya mais banoko ba ba ba, ba kolo à l'époque batumbaka na age à 21 ans batumbaka mama Kipavita mama Kipavita batumbaka na moto ba mama Anno Sanzo onga na benga bino mama moko bimanga na basankusu azalaki pe mosali ya Nzambe mais mama na amata likolo lokola eli atika histoire baba kanda babeta mi bafimbo mama noirite ba viola na ba militaire ndeke to ebaka histoire mboka wana eza na histoire munene ya Nzambe eza na histoire munene ya bakoko na biso pe boyo komona lelo ba Fulbert Tshebeya na bazana likolo ko défendre ba sans voix azalaki moto a droit de l'homme bandaki ko défendre ba to mingongo etombo makate pe John Yumbi abengisa Fulbert Tshebeya akenda kuna na biro na ye achaye chasse aboma Fulbert Tshebeya mobesu mais peuple congolais sonne na vanda kaboyi et on est toujours sacrifié bande ko na biso mais tout est normal. Tout est permis na bande kuna biso bozana Congo ezali mawa peuple faut za la mille peuple il faut comprendre l'histoire en mboka na bino peuple il faut za la déterminer peuple il faut bo longwa na buzoba peuple il faut bo longwa na makambe bele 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 o ezali moma ya kwajin na zaka apo na kwebisa bino le passé mingi te mais o ezali makamba le présent na futur ya mboka na biso ndeko na nga to moni ale moloto a bete biso adoration Alain Moulo Toussaint, Azalaki, frère Alain, papa Alain, Azalaki Moutoumoura, Azalaki simple, mais, abandé koué melanzambe na ba adoration, aye koukouta na nangouya anzambe, alobi non, il fa changer, abanda koutea, makambo ezoli kana Congo, Alain Moulo Tou, aye koutea makambo ya Congo, ba passer on a tout, ya ba magicien, ba kakenza, ba ngalasa, ba Patrice Ngoy, ba otu ba okopere, na ba, ba toya afdel, ba sangana, pona kubo ma frère Alain Moloto. Ndekunangai ezali grave, na bitumba oyo, touti nango mosika ba ndekunangai. Ezali grave, ezali grave, ezali grave. Bomona, ndekunabiso Alain Moloto, ba bomaye, ba poisonaye, ba ndekunabiso nani. Rossi Mukendi Chimanga, babomi na miso ba Congolais, oke na Tunisie, mwana moko ase moulaka kaka, preza benale alongwaka. Oke na Souda, likoloka mape mati, moto alongwe, me baboma Rossi, ore moyen to profite po, peuple azo comprendre rien, peuple a ebi histoire ya mboka te, peuple alingi ko comprendre histoire ezana kasi ya makolo na ete, peuple Congolais azo sacrifie bato. Plus grave, baboma plus de 4 à 28 morts na Maluku, bazakuna fausse commune, arma tungula zonga, opene zelaki élément déclencheur, yako silana, na ba Rwande, kanambe, arma tungula bamba libanga, batia arma tungulu bamemae na kingakati, arma tungula bwakela kanambe soni elongi, kanambe abeta ebala, kata e mike mike, kote tombo arma tungulu yali, to ebite. Belema de clasher et salema et belé, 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 peuple congolais, boucazon tout, peuple congolais, rata, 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 peuple congolais, ba diaspora, na bandoko bazana Congo, surtout bato bazana Kinshasa, peuple congolais, atikala kou s'appliquer, pour ceux qui diaspora congolais, à s'appliquer à la makamba Congo, na kata ba famille, kou lave bato cerveau, kouye sa bango vérité, ya Congo, mais lelo oyo, ba diaspora mboka na biso dinga tout ça la 23 ans ya occupation de lelo oyo to rata makambibele trahison
ya batuka ba kengwa dondo ba mokolo apombo bobe minaku ba general Etumba ba general Kalumi ba tango fort ba tebele na katuna ona ebina ona ebite bolinga koi ba ba bazane bele ba jali sembu so ba ingeli photo ba tebele bele bele ba traisambu kawana omona nini ba okipe mboka na mino pe boebi ba tona bazabe étranger mais bozo memaka bango na ba election na ba makambi bele Afdeli ye na 97, Muzeru Ura Désiré Kabila, na lisasu ngandu, Muzeru Ura Désiré Kabila a sacrifia lisasu ngandu na nzela. Baye bakoti na Kinshasa, tuyambi bango, ole muza sangisabato, aye bisabiso verite, bakoro nino ya sinyaka, ya emera, na batuchi, poto ye bako proteje, Muzeru Ura Désiré Kabila akangami pe na pouvoir albi, Mobutu asalaki 32 ans, ye passa la 32 ans, c'est ça l'histoire de notre pays. C'est ça l'histoire oke ba Rwandais, na ba occidentaux, ba preparaka kou na bango, ya ko plate biso, soit disant moi na oyo, na komba ridi politique kanambe, ba ye ko pesa ye kombo yo wana ninga kouto angote parce que, e pesa ngangai kanda, mon wana aiko boma Muzeru Ura Désiré Kabila jusqu'aujourd'hui ba te ko sala implicite na ba Jean-Pierre Mbemba na ba Erodia na ba Zaid Ngoma na ba Tebele Bele tala niveau oyo ba memaki mboka na biso ba tutu na ba kena pona nini kutala ba intérêt na bango sa kutala intérêt ya Congo oyebi ke moto azamo pa yeme bondim ole bino tubo vana complexe ka moko boluka bo dégager moto na po bo démarrer mboka non mutro mutazo ya ba intérêt na epoche tunda na makamibili voilà les 17 mai ole lo ememi ba massacre na Kasai ememi massacre na Beni Butembo Ituri partout na Congo na Makobolo guerre ya 2 jours ya 6 jours Uganda na Rwanda ba se frotta na Kisangani mais ba Congolais ba vani na bango Congolais zoke na ba église Congolais lingi musique na ba église kuna ba ole la Nzambe passe dans l'état bon mengo nzamba pesa na bino bosa na ngolo komokote bo produit eloko mokote botala ke eloko mokote na fleuve Congo baraja inga mobuta tonga oye pesa ka Angola Afrique du Sud bakura partout mais peuple congolais tina lelo peuple congolais 58 ans après peuple congolais zo lela kaka peuple congolais zo na no dessin na yo mete peuple congolais zo kuka komi liberté peuple congolais ka ba émotion kotokuna ba musicien bazo manipuler bango bato soko mono okote loko moko umeli inane omoni ki nazo loko ti faut changer 60 ans lelo musique moko beti 58 ans na jote okuma na 59 ans peuple congolais ok ba musique wana et bébé si éducation ya peuple congolais musique wana et compagnie et yemeli ba okipa na ba accompagnateur musique moko ya mabe ya salité na ba pasteur ba sale accompagnement ya pouvoir occupation ya farao na ba pasteur ba sale accompagnement le 17 mai ezali malédiction pona mboka na biso kubanda esclavage ya 21e siècle tout comme ba élection 2006 2011 2018 bomo na mboka vanetina sikoyo peuple congolais bazo comprendre message te peuple congolais bazo comprendre te ba Cédric Nyanza ba général Ngwala Pazu ba général Bekazwa ba Mamadou Ndala ba Tebele ba Koufi pona ko défendre mbokana lelo ba tumusu ba lukela o boketo a Koufi ba musu bazo seka bomoni mutazo sa polémique o le botele mele mais ba tumusu bazo seka ba musu bazo sepela ba musu bazo kamawa mais soyez le lobo que tu as coupé na okenenga moko mais yo otika la carte esclave otika la carte esclave okuzwa mutu lokola ngai te na za boli misanga bande kunanga bo partager yo zo lele langa liwa yo linginga na kufu yo linginga na limu pona zo denoncer nde kuna village na zo denoncer leader na yo oyo ozo fuka mela
ozo bundela leader na yo oya traisé mboka azu mboka lelo akofuka mela ba étranger po ba pese pouvoir comme ba président ya étiquette yoke fonction azo contrôler rien azan imperium te azaka ka vidi boy bazo tele ba tapi mais dans l'état ba rwandais ba te ba millions de dollars na ba congolo ba o ba magiba compagnie ba okipa o lelo ba lobike soki to migi ko tika mbokana biso pelo bito ko tika banda kuna biso soki to kufa to kufa c'est ça lelo kanambe ABC Vital Kamere yebisa Felix ki mboko ezali no okupation militaire asa la blague te mboko yo to tchaki ye ifa respecter ba kamonga na tchaki wana o ya sinyaki ya ozomona Félix et Tchilolo, azo kende, qu'on fêtait les 17 mai. Oye, moko abundi saki. Mais, c'est plus grave. Hein? Bon, mon a Félix et Tchilolo, allez, si Tchikololo, les 17 mai. Oye, abane, koben, abafdel, vous, les gens de IDPS. Les gens de IDPS, le 17 mai, 2007, Oba Afdel ba kotaka lelo Félix et Tchilolo pe boye ba kaza vide boye ba kaza bourrique boye ba ke yoken notion Félix a komi ko fete le 17 mai pone aki dati ya ba Afdel zokane IDPS ezalaka partenaire ya Afdel IDPS ezalaki na kati occupation ya Congo. Zo IDPS babanaye kosa l'accompagnement. Mes frères, place bon mona ke Félix Azali rien, c'est un bourrique, c'est un illettré, c'est un vagabond. Vous les gens de IDPS, rapport nini ya Félix et Tchilolo na Afdel. Bon mon, makamounyo se bimi polele. Bolo balisus. Peuple congolais, ceux qui diaspora à France, congolais à France, diaspora congolais besoin à Grande-Bretagne, na Suisse, na Allemagne, na Luxembourg, na Belgique, na Hollande, Italie, Espagne, Norvège, Suède, Australie, Autriche, ba diaspora congolais besoin à Gabon, na Congo Brazzaville, na Burkina Faso partout. Côte d'Ivoire, ceux qui vous appliquez, te, vous avez un téléphone, vous avez un lelo, lelo na boutou, vous avez une famille, vous avez un djil, Massina, Kimbantek, Kinkol, Maloukou, Matete, Lemba, Mongafula, Cité Verte, Rompuengaba, Mbinza Ipen, Cité Maman Mobutu, Mbinza Delvo, Kitambo, Bandal, Selembao, Ngiringil, Kasavubu, Yolo, Mombele, Limete, Kingabwa, Barumbu, Komina Kisasa, Gombe, Lingwala, Soki, tout s'appliquete, Soki bolobi vérité, moto nyo sa libanda ya Congo. Oya yebi vérité sur le kana Congo, Soki bozo tia ba crédité. Po bo fungo la bande kunabiso bazana kisasa te, Pombo keza la liberete, bozali ba complice, ya makambo ezo le kanamboka. Moto nyo so a yebi histoire ya Congo. Oyo na lubaka ke tout le monde a sa prophète, tout le monde a sa pasteur, so ki bozali très rapidité, bande konangai, bande koboli misangai, ba pele ya batu. Yango no moni bande konangai, biso tout ba congolais, il fait tout s'appliquer, tout est comme un bakoubwa, qu'il a rabattu mabanga, et oekumi, tout ça très puissant, diaspora. Diaspora, vous êtes très puissant. Ce qui diaspora congolais, 10 jours, d'ici juin, ce qui diaspora congolais, vous s'est décidé que, vous tiens ba unité, vous tiens ba 10 dollars, ba 20 dollars dans ma famille, que ma famille, on a ba mis libéré, tout qu'on soit libération Congo immédiat. Po diaspora congolais moto to simi pour moi ya Congo wana ko banda janvier décembre to na 10 milliards de dollars
diaspora zo souffri douane chez mbongo to diaspora futa na douane a futa ngi pa ya rwandais de yo mwangiza yango na bazo bongisa Kigali. Est-ce que diaspora ni nazo comprendre te que PDG ya Ofida za rwandais tout mais diaspora tout est normal diaspora a futa ka $50 n'aéroport a tuna te que $50 na pesa ke za rapport na nini diaspora tout est normal tout est permis. Est-ce que diaspora à Brazzaville a foutu $50 n'aéroport ou bien à Sénégal ou bien à Ouganda ou bien à Ghana ou bien à Nigeria ou bien à Gabon ou bien à Tanzanie diaspora nini basa ko exploiter ye pe diaspora mutro muta wela akunula la basi na kisasa atonga flat nae mais basa ko exploiter bino na occupation na ba accompagnateur mais diaspora congolais. Tout est permis. Bah, musicien, bah, zo manipulé, bino. Bah, pasteur, bah, zo, là, la basse, na, bino, libanda, wa. Bah, zo manipulé, basse, na, bino. Bah, maman, bah, koti, na, bouzo, bah, na, bah, église, des sommets. Bah, zo comprendre rien. Rien. Bah, maman, na, bah, papa, bobo, ça, ni, bojetif. Tant que vous allez, na, lemba, na, bah, ma tête, na, bah, kalouka, na, bah, ma sina, na, bah, malouka, bolo, bagani. Moko, na, goya, poto, na, go, luka. Nga pena zonga la nga Congo, na luka place la nga na tonga. Lelo, ba tubo koti na riti mawa, ba komersa fait, ba magisye ou ba simi ba Bible, ba kote ni bino tina ba Belgique, na ba France, na ba Canada, ba zo esplate bino, ba tuba komi kwa adore, ba nika sa, se, bo komi ba stati, bo zo adore ba tu, bo komi si ba tu nzambe, bo perde, bo moto na bino, bo perde, bo nzambe na bino, voilà, le 17 mai 1997, esclavage, y a spirituel, y a esprit, esclavage, y a chair, peuple congolais, bah, quoi, ça y est, bozo, koka, komi, libérété, y a mwanga, nan, bina, kombo, y a été tout puissant, il fait mboka, la mise, ça l'a libéré, immédiat, sa condition. Mais, tomoni, Félix et Tchilolo, attendu discours à le 17 mai, makamundenge, le kaki, mais, akenako, pour s'incliner na massacre au Kagame à Sala na Rwanda mais pour nani Félix Tshisekedi lo ke ko ke na malukute okena malukute au s'incliner na quartier 28 mois pour nani nité oké ko ta cimetière à Frobe Chebeya na balé mulutu voilà kuzanga bunzambe kuzanga makamibele ya mwana peuple congolais. Naiko betra bino kaka le 17 mai ezali malédiction pour na biso ba Congo mais bon mona lelo ba tout okasaki bazaba ndeko na biso nzoka binemi na biso o pa ponya de biso lelo na moya lelo yo na kata famille ya Tshisekedi mwasi na Denise oya Rwandaise chaque mardi akitaka na SN na Zavetem azo bima na ba millions de dollars. Denise et moi, si à Félix, déjà, n'a pouvoir au bapessier, n'a pas rwandais, à salir 3 mois, 4 mois, aux okéna, à foutre à rabatouté. Mais moi, si n'a eu, n'a mbongo, bataki, à budget, à une année, aller à mon à 3 mois, à bimissi mbongo, tout. Moi, si n'a zoé, n'a mou, ah, bah, tout, qu'au kanga, serre, n'a bisou, mou, bah, kanga, qui est bébé, des das, bah, kanga, qui est, bah, zalaki, n'a, escorte, y a, moi, si à Félix. Habito zanjela mwome bakange ba fungula boy mal eto na ba malette plein na mbongo bazo bimisa mbongo ba otie pa mindele dans l'état Christian Tshisekedi ndi kwa Félix ya zo loué ba jet azo kitalango na za 20h quel ba rwandé ba pié ba Félix otukasaki ba ya ba kosa bino ba ko a peuple ya ndenge nini. Bon monde bosuki na bato bo kotela ki ndeko na bino a village na bato boningaki ke ndeko na bino yana komiso ki president soni tala ndenge memeli bino mboka tala ndenge lokuta to ebimi ya prix grave ya kokenekaka ko s'incliner na le 17 mai prix grave ko s'incliner na le 17 mai peuple congolais soki botele mite peuple congolais. Ce qui t'a mis libéré, t'es, t'as bandera kaka, t'as bandolila kaka, t'as bandolila kaka, peuple bakula kambala moko, baninga tout à ta bana ba passe va développer, quand même,
bazo katamwa solo ya ba autoroute Angola okubima na ngolo banika ba autoroute banzela ya bien okubima okera ba metra biso Congo na kisasa pamba o kokokota bandalite mutalingwa la okokota kumila kisasa te oya kumila kisasa kokokota barumbute bo marché te kasavu bute ngiringiri te imota yola okokota mombele te mombele okokota limetete ça fait mboka ekufa mboka ekufa il fait to déloger batouana peuple ya nzambe il faut ko déloger batouana immédiat sa condition il fait to mi libérer yangwana bande kuna ngai ezali journée ya ba martyr bakufa ebele na bambandaka na ba makobolo partout on a lobaka chaque jour le 17 mai ezali journée moko ya malédiction pona biso na Congo mobimba vraiment ba congolais na le kaki kapo na pesa bino mwa message oyo pour bo comprendre que o ezali ta ya distraction te bande ko na Facebook bo partager ango to monana to komi lobby merci mingi na ba onyoso balandi bo ketiwa yambo pona makambo ya le 17 mai na pesi mbote na ba bande ko to Facebook bobo sanate bande ko bazali banda ba o bana bande ka nationalité bobenga bango ba voter Alidor Masamba mona papa Masamba o asalaka école privée na limité to voter to ponae le 26 mai aza numéro 63 na parti ya CDH merci mingi ingeta na tout le monde merci.